na chambre papa ye moko fo abandaka musala yo bande olala ye kaka lokola moto akokufa te e moko yo moko bandeli papa bandi kaka nyekese ozaka toujours nyekese e ozomela yango fo ozala koto souple kuba te ka ozalaka nzoto makasi te mwasi azalaka nyekese yango moninga na nyekese na ngai nasalaka ya so balibali te mosala oyo elingaka maîtrise me naza matata makasi so namoni nazosalisa o namoni bazokomplike nalie motu wana mosala na ngai yaya ngoyo ezaka toujours nyekese eza nyekese mpona namelaka yango na ntina namelaka yango pota likuma interne wana omona mwasi yeyo me batandeli mbisi boye mobeta boro ngata mosala baverité omona goro yango ekoti me ozoverse te omona mosu okoti ozokoka te ezolembalemba nyonso eza nini pota likuma interne mosu ezaka ya sataniki mosu ezangoka maladi bapilipili ya minene oyo toliaka yango akisala muya eti moke awa moke nanu tai tala moti moke mama nyekese nyekese eke na tina eza na tina nyekese oyo eza kaka te biso basi mosu tozokomprendre makambo te tokomaka kisa pharmacie me nga moko nalalaki nga mosala oyo eza ya bakoko na nga naza moswahili konte onyanga donc mosala oyo eza mosala ya biso ya coutume donc bana poto bofongola miso biloko oyo ekoya ntina poto ifo ozala bitili ata mwana moke akomela kisi oyo nasalaka te mosu mwana ozomona mwana azosumba foko otalaka mingi mwana kolone ya mwana awa kolone awa ifo otalaka mwana so osimbi mwana awa na kolone omoni mwa miku ebimi ye awa eza yango moninga kolone nanga mama nyekese yango oyo ezaka toujours nyekese eza nyekese mpona namelaka yango na ntina Coucou la famille, j'espère que vous allez bien. Moi je vais très bien par la grâce de Dieu. Tout ça à Congo central, précisément na Boma. Et tout le monde qui est au côté partout, tout le monde ba histoire, tout le monde ba événement, tout le monde ba actualité. Donc tout ça sur place na Boma. Donc voilà, tout ça na continue moko awa. Oyo lelo ayebilo makambo kitoko ponga mona moni. Comme même si bino na nous partager na bino ba expérience donc ngai makambo na moni pa na ye yango na lingi ye moko ya ala ki sabino su ye belé o ya yebi donc voilà bon rester branché connecté sur Miss allez awande place masola bien ezali donc voilà soyi beaucoup font l'épisode déjà caméra bonjour maman boni bien maman santé bien naomona ndebu deux fois te en tout cas makamna ye donc to luka toyeba soki aza nani tokoyeba soki oza nani kombo nani oza nani ovandi wapi bon nga kombo nanga mama nyekese bana poto fo bocomprendre je bakosi biso mingi boyeba bukoko ata benuke kuna bukoko ke bukoko muke esalaki sala muya eti muke awa muke nanu tai tala moti moke mama nyekese eke na tina eza na tina nyekese oyo eza kaka te biso basi mosu tozokomprendre makambo te tokomaka kisa pharmacie me nga moko nalalaki nga mosala oyo eza ya bakoko na nga naza moswahili konte onyanga donc mosala oyo eza mosala ya biso ya coutume donc bana poto bofongola miso biloko oyo ekoya ntina poto mama nyekese elobi nini mama journaliste mama nyekese elobi boye biso basi tokomaka moko na chambre papa ye moko fo abandaka musala yo bande olala ye kaka lokola moto akokufa te moko yo moko bandeli papa bandi kaka nyekese ozaka toujours nyekese ozomela yango fo ozala koto souple kuba te ka ozalaka nzoto makasi te mwasi azalaka nyekese yango moninga na nyekese na ngai nasalaka yango oyo eza tangawusi eza na bakisi ebele eza na kati awa nga moko na exemplaire yango na miliamu nanga mwasi ezoswana nzoto biso basi muso koma ovandela boye sala boye te oyo eza manga Kongo eza na tangawusi eza banzete so matière nanga nasalaka eza na kati bana potos kombo nanga ekende jeti na poto mama tangawusi mama nyekese yeyo na koti na kati ya jika bengisi nga lelo donc qualité eza qualité bakosaka bino oboye boye qualité eza qualité nga nazaka toujours nyekese
biso basi nyekese ka ozomona balola nyekese kitanango nyekese kitanango nyekese yango yo mama nyekesa ngo yoka na ba Congo Central ngai yeyo o eza pona mibali sikoyo tango yo olobi to ke na moko moko bango il faut pas explication bien donc ça balobi mama nyekese c'est parce que yo moko no déjà oza mutu ya koningizana ya koningana ningana sikoyo omeli o eza tangawisi donc eza lokola ngai mpe nazwi tangawisi na ngai na molini ekisa yango na tuti na bimisi mai nasali jus na ngai tangawisi yango wana okokoka te eza mosala na ngai natangeli yango oyo eza tangawisi te oyo eza tangawisi na Congo natiaka kitamata eza na kati natiaka pepe natiaka likasu natiaka bamatiere ebele na kati awa donc mpona bana explike yo mayele na nga nyonso eza te nabombi sekre na nga ezotraite nano ata mwasi abotaka te nga natretaka ye o miomi wana oza na yo miomi wana kindoki tokokanga yango eza noko mwasi ata moko boye kokotio na libumu wana me nga mama nyekese na kokanga ye na bwaki ekuna donc naza na makambo ebele eza 3 sorte ya miomi moko 1 eza kaka soko oza na zeni ameli zeni wana te au moins date noko régler mais libumu tosala pasi ozo comprendre te eza yango 3e azela kaka période debe koksi 2 mois yo moni mpona ndako constate oza na mokumba mais osoka boye soir ebimi kaka meli ya kindoki wana satanique mibali mususu baza ndenge nini mobali mususu kaka te o mobali mopikili ke eza normal te mususu eza pota libumu interne ezokota pota libumu interne wana komona mwasi yeyo me batandeli mbisi boye mobeta boro ngata musona ba vérité omona goro mo ekoti me ozo verse te omona muso koti ozokoka te ezolemba nyonso eza nini pota libumu interne ezota muso eza ya sataniki muso eza nga maladi bapilipili ya minene oyo toliaka yango fo kosala mingi pilipili ya mike il faut ozala bitili ata mwana moke akomela kisi oyo nasalaka mpe mosu mwana ozomona mwana azosumbasumba fo kotalaka mingi mwana kolone ya mwana awa kolone awa il faut talaka mwana so sibi mwana awa na kolone omoni mwa miku ebimi ye awa eza yango moninga kolone nanga mama nyekese yango oyo ezaka toujours nyekese eza nyekese poni namelaka yango na ntina namelaka yango ata bana nanga soki na ndako tuni mama na mwana mokie komela tangawisi eza makasi te mpo na ye te ya bana nasalaka kalite ya bana soko olobi nasema oyo eza ya mibali soko olobi nasala ya bana eza ya bana mais oyo eza nano ya biso bamama nyekese osanti mpe mama tofongola miso te bana poto poto kuna me biloko eza nde koto oyo bamatiere ezoya na kotinda yango ekokóma na kati miss de miss azoyela bino biloko ya kalite mpo alukinga balukinga mingi mais ngai en personne yeyo tala bakalite oyo eza forme nini zwa ide yo moko mama oza responsable papa na bana ifo azalaka kikiti donc makambo eza ebele soki nafongoli saki nanga oyo eza saki ya kope me biloko eza na kati awa oyo omoni oyo eza neti super ya mobali oyo mobali soki akotika bobwe mai abwakeli o mai ya mobali ezalaka kilo me ozomona yango pete il faut kosoigne oyo mobali oyo alingi adhérence yango eza awa ale oyo nde eza mama na bana biso bamama okoma kaka jololo nzoto malili posa ezalaka lisusu te azotraite yango pota libumu efongola mpe vache ya biso basi esisaka posa madame esisaka posa makasi vraiment makasi omona vraiment papa na bana azomeka me ezosimba te oyo ya kobaka oyo eza ya kobaka ya biso bamama na bapapa papa mosusu omona azokende toilette pamba mais bakutana mama nyekese mama bayaya yeyo ya biloko sakati ya vile aboma yeyo oyo atretaka bayaya yeyo bana poto ngai yeyo donc qualité ezali biloko ezoya na poto bokosanti biloko ezali na ebele zela na tala soki etikali na ndako te yango oyo ozomona bakalite bana poto bozoyebaka makambo te tofungwama oyo eza na kotinda bino kisi na bino na poto kuna na kotiela bino bagraine oyo eza lolango fo papa na bana azolia na ye otutele mwa ndambo otiele na mwa sosi na yoka solo nango mama
yoka solo qualité na yoki mais sikoyo biloko oyo nyonso eza bondoki te to eza kaka bokoko na biso mama o bato biso babanga yango biso aza na posa asomba yango mais ezomona keleka kokanga mobali mobali bato akobenga zobo oyo likambo oyo o bondoki te oyo eza bondoki te oyo eza bokoko oyo ezoswanima kaka eza kaka traitement ya nzoto traitement ya papa na mama na bana donc nakoloba nanga mingi te bozela bamatiere ezoya bosanti mama nyekese nazoyela bamatiere nyonso nazoya nango aza na posa mise de mise akotekela ye donc nazwa yango na source donc mokonzi nango yeyo pesa kombo pesa mpe na numero kombo na ngai mama nyekese kombo eyebani mingi mare shosho mama nyekese mama jolie yeyo limero na ngai telefone yango oyo 089 85 90 998 na WhatsApp na nga pe limero na nga kaka yango wana omona nga na WhatsApp limero na nga telefone yango wana na tangausi na nga tout eza na tangausi kaka te mais qualité ya traitement o botaka te na kosinya ngo mabindoki ya mikemika na kokango na kobwaka ngo kuna na koswanya yango donc eza makambo na voie lipasa ya mai donc eza jemuke merci qualité yango bana poto bofungwama yaya qualité mama oyo tia kuta elanga donc elengi makasi ta mwasi kitoko aboya botama na nani fali aloba na ye abotama na nani peselanga fali kupa mbote yebise mama nyekesa pesi o mbote na roi de file donc deux fois te bina file yebise mama nyekese na boma donc mama nyekese na boma bina file la lela au fort donc babiso to fali kupa yeyo se na bino yeyo asala makaba bien na kata bala biloko ta ville bayebi qualité eza qualité mwasi oyo awuti kobota toloba na mwasi oyo yo otretaki oyedaki okosala nini mwasi azobota te soki abengi olakiseli nini atomelani po asala nini merci pour la réponse la question mwasi oyo awuti kobota na kosunga ye na kopesa komela bakisi wana oyo ya komela na kopesa ye une semaine akuta na papa te akuta na mobali na ye te tia kosisa komela bakisi ere ye amoni indispose na suka ya kobenganga mama namoni boye ngai nakoyeba kisi oyo na kopesa ye po ena kopesa kisi wana ifoka makili ana saite ebima ye nano po eza bawanyima moko moke mike tosaka eza satanike il faut ebima po règle ne kobongo soki amonaka le premier amoni 5 jours règle na esili 7e jour natikeli ntango wana apeyini 10e jour na ye 11e jour akoti asangana na papa mais il faut kisi nano esila avakuta na papa na comprendre très bien la réponse na yo mais après ce qu'on voit dans scolaire à 12e nuit allez sikoyo là en 3e yo banolandela ye ou wana ye nde fois ke na l'hôpital ka ndenge biso okenda bakili ok na hôpital te zemi wana eza te nzambe moto apesaka mwana nzambe apesi ye mwana po nzambe apesaka mwasi po abolo ezaka miso makambo ya famille balinga kokalekale bato eya kozwa zemi eka kilo na ye akei ake na kilo na ye soso akeyetima na ye na kilo ndenge azala na balance na ye tia kobota na kobota eza nango mikisa nganga te o basenga osala boye badroit boye masange eza traitement na ozwaki ekozwizemi na yo ekozwizemi na yo wana oke okobota mwana yo bien mais nasengaka mbongo te ozobetela yango se te nasengaka mbongo te eyo moko moni nzambe ape po nzambe topesa mwana biso eza kaka mayele kaka ozana nzambe nde apesaka mwana mama nzambe moto apesaka mwana mpe soki eza motu moko atia bakali mponga ena kotia bamitambu nanga soki noko na aza ndoka ya komeka akokutana soki mama leki noko akomeka ya kolongola bazemi wana oliaki moko alibala te akokuta po tokangama nzela po ena kotindelo bakisi wana kotia biloko moko otumba ngo na 0 bamipepe na mabe wana eyaka mabe wana teti koya kokale ezala mosika po ozala libre osimba bana nao na kimia yango wana ntango ya aboti sikoyo batraitement nini okopesa mpona mwasi nyonso oyo soki aboti soki aboti nasalaka nde kisi po etumba bakota wana ya kati na osalela yo kisi eza importantwi nzoto mpe efongwama nzoto mpe efongwa po mwasi mosuku omona voti ozoki ekaukaka kaka me nga nasalaka so nana batemoignage ebele na boma po tozana na kati ya depression bito bima libanda vraiment na kati na basite nde na traite bato badumbi batemoignage ebele ntango oso na komela eza kaka tanga osi te manga kongo naza bato natiaka manga na baya kongo po
kombanga kongo eza traitement makasi biso vagin biso basi mosusu nasalaka ya kovandela mosusu eza ya komela nasi mama ozokomprendre ya bakestion nazodevie te nasola kitoko ya kobaka nyonso nasimonala ya liboso wana napesa yango mingi te po ya liboso wana soko oboti fo mwana kosana 3 mois po ekanga vaja nzoto biso basi efungwamaka me nazala mona petit 3 mois bongo napesi yo batraitement wana donc eza nango facilité eza bodoki te eza nde makambo nzambe nga nazwa mosala oyo na vision ya mama nazwa na vision na banda kosufriri na mboka boma oyo nga aza moswai nauta lubumbashi na ya awa nauti fami marie na 3 filles na ngai ya basi nabota Ariel Ngoma, Sainte Ngoma, Céline Ngoma, Michel Ngoma. Nabota bango na sombi de voiture na msala oyo pe kaka. Na tongi bana so koti na office de route. Olobika na zo luka mère chocho ngayo. Mama lo plan en face ya docteur ba ne pe na poto ba yebi. OK. Siko osufa ina ona ndeni kobota na peza ki pasi to eza. Kobota na ngeza ka pasi. Naza kobota kate. Na uti na libala bien na kataki kobota. Tina lala kala ndoto boy mama na ngakufa ayi oyebisa nga ozomi tungisa pamba kende place intel kende so bakisi bono salisa ba na lamuka pe na kenda tina wenza ngona dumbi wana mama ko za déjà occupé na kenda ko mama na nga kazai kamada mama na biso salisa pe bato ela kela expliquer na vikisi na mela bo piu kaka ela meli kisi wana suka na kopesa nga ela ko traiter bango kisi ya suka na kopesa bango ka zaka tetra olingo eba vérité olingo eba vérité na kosomba ka 2 plaquettes ya tetra yango na kopesa mwasi onga na kosalisa traité wana eza kisi munene na biso baso kama zenité ela kobongona ba mfukanda na bakisi ya nyama na mikemike ba demo wana ya kobebisa ba foya bato ai na kopesa 2 plaquettes so olingo ba vérité ko bima nyonso mais mayele na na kobisa ba yela ngani nyonso te fona no kusale salama bango bazwa makambo ngape na sepela siko tango yo po melaki bon après ena melaki yango po un mois kaka na eko za zemi na kuta na docteur Ngoi na expliquer yo za mayele vraiment soki muto encadré yo za mayele tina eko perdre libala na âge ya na kokisila 39 ans na banaki musala 10 ans déjà na musala na bosi za bana misala na musala o kaka non c'est que on a maîtrise à musala ya makasi na saka pela muzoba libali te musala o ina maîtrise mina za matata makasi so na moni nazo salisa o na moni bazo compliquer na lie mutu wana musala na ngai ya donc ngai nazo comprendre soki yo lie mutu wana c'est yo poza mutu miso ebele te po ya ko tiro ba qualité ndenge ni moto ala libala la ye mutu ala nazo ba vérité nazo nga ndokité mais soki mutu nazo salisa po soki mutu na bikité ngai na ko fa échec na ko fa échec ali mo bakali wana mikemi kana linga ngote na musana nga mama naso to comprendre nazo bata mate niko nasema mambo mzuri hakuna kusema hivi no basi na Swahili batu bayoka yo ndengo zo mimi nasema mimi jina yangu Mbuyi mimi nauza nini dawa yangu niko hapa na mission ya mama Miss de Mister anamuita mimi nakuja hapa mimi na kuuza dawa yangu hii dawa iko ya babwana ya banamuke ye huyu inakala mzuri sana babibi yangu banduku yangu kuye mumuite na telefone tutasunguzana bien merci bon siko la kisabiso ya mibali siko ya mibali yango oyo kisi ya mibali oyo donc vraiment mama nyekese mama na bana kuna zotonda te nyekese eza koto donc makambo nyonso nasala yango kaka nyekese donc esina mesana manga na bolimo kaka azali na ye lembele nyekese ye yo koto donc nateka par jour mosu mwa 50 000 neti bana tongo déjà na leki da 40 000 bana bana ikopi na nga donc ya musana nga bato bamilange minene bazwi donc nasana kati ya maison ya mwasa pamba pamba te maison asa pamba pamba te mobali nena qualité mobali mwasi ne surtout qualité ce qu'on a moi ça booster donc ba pesa on ta double baso na bango na kwa keli bango baso donc témoignage na nga na loba mingi te mais mère on ya on benga nga numéro téléphone asi bobo santé 089 85 90 998 merci siko oya mibali oso to kombo chité oyo eza donc oyo mama oyo yo kaka mama nyekese oyo ba papa oyo donc il faut fongolia mon papa moi ba faiblesse
moi jaculation précoce yango ya papa mais ndenge nazomela ngo boye mama journaliste topianga so soif yo na lobi te tika kaka na mela yo zwaka ba soif wana te donc opena papa bena azwi nyekese papa so mundele moko paza kuna kufela mwasi abengale mama nyekesa koya na ye yaya moi tenzana nga libre yaya opena ozopesa endurance papa bena force oyo papa koto yo moi koto nyekesa zala ye na tongo en tout cas osko soki papa azomela ngo kolukuta na mama te tongo verre moko pokwa verre moko vie nango otalaka mpe na kati ya masolo ozokoka oloba te mpo na nini na tuetaka bino fo kolobaka peti batémoin eza ebele pa mama na bana donc oyo nde eza réparé vraiment kitoko nyonso à l'aise vraiment à l'aise epesa bapapa biloko obaka te kaka komela nyonso eza nango awa papa soki alobi napesa ye napesi ye libanga baswahili mpe ezali mageto esili deja nateki deja libanga baswahili wana ezalaka ya kweto nde kweto ntango boye donc voilà, donc tokomi presque à la fin. Donc boyoki mama Chocho, mère Chocho a expliqué nyonso. Donc voilà, eza makambo ya ngamona témoin na ye. Donc bino mo bomi tunaka misi ndenge nini. Eza bango prière eza mabanza mais ko yeba ba savoir est important. Toza m'impliquer ba bantu. Otozonga toujours ma source. Donc voilà, na boyo le bébé le bino mo comprendre. Donc ngana o mema biloko nyonso kuna. Ba o ba vous allez intéresser. Tout il y a même chose à opesanga donc vous contactez nga dans ça la bien ba livraison to vile to solo mais sinon ceux vous appelez na bande kokoto vous contacter yé moko na numéro pesi bino donc on ça la bien ya kokauka lera ngera mo ko na okena ngo kuna numéro to bisima ya moto na oyebiso neni ya osala osangisi en tout cas ça très bien il faut payer moni ya moma ya mali numéro pe c'est important pour nzoto donc voilà. Je suis très content. Merci à Baton Bopesibiso. Que Dieu vous bénisse. Gardez, vous allez toujours connecté sur Mr. Lista. Allez, bisous, au revoir. Bye.